Bonjour la famille, c'est toujours moi, Mutunabino Gilmas, na masolo ya Chronique du Net TV. Merci Nabino Bandeko boza ko partager ba vidéo, bino bato boza ko aimer ba vidéo, bino bato boza ko tcha ba commentaire na vidéo, pe bino bandeko nanga ya sika, ba abonné ya sika na Chronique du Net TV. En tout cas, merci, merci à trop ko pe sanga confiance wana. Pona ngai ari na retour na ko décevoir bino te botika la toujours wana boko sentir que Naza ya bino. Bawario, na lingine ebisa bino ke bozo me ma kompetisyon ya miziki na ba place oyo, inefo pa bo kende. Tozo tala ba komantere na bino, nazo tanga entre linya ba oba zako sala analize ya ba pro fali pupa, makambo zako sala bozako loba na ba komantere na bino, bokomi ko kende na nzela o esengelite pona ba mizisye na biso. Mwasi ya Inosbi aza mwasi oyo aza na devoir aver bino ya ko respecter ye, c'est une femme congolaise, aza mwasi ya mutu, aza pe mama. Ndenge moko pe ba griffe batikala jamais kofinga mwasi ya fali, batikala jamais koloba buzoba na kombo ya mwasi ya fali. Nazokota na detail kala mingi te, mais na kosenga na ba ndeko nyoso oyo bazana fierté kozala ba griff, bazana fierté ya kobenga ma ba griff ya Inosbi, fierté kozala ba griff ya tigre, bokende na sob.com Sound of Brazil eza legendary place oyo bato ebele ba beta kanda bongo mani na congolais abeta wana aza legend. Harrison Hintz aza mama oyo queen ya soka abeta wana. Donc bino bato bozana bandeko na États-Unis ba na nini oyo précisément na New York aux alentours à Manhattan na kuna boye bisa bandeko na biso na bakende ko supporter Tigre puisque c'est le seul musicien oyo aza ko sala fierté ya musique na biso libanda. Alors bozala na fierté ko benga manano ba griffe ya tigre et puis bola ki sepe bolamu ya ko kende ko s'abonner ya ko kende ko télécharger ba tike wana po bo kende ko soutenir ye alive. Et loko mususu bo continuer ko télécharger ko streamer musique ya Inosbi puisque ba musique na ye eza ba musique ya éducation eza ba musique oyo ata oyo ki yango za ko bina meza ko pesa yo posa ko kondi ya ko Yako se battre na vie makambo eza ebele na kati ya ba chasso ya Inosbi. Soki lelo toza ko réfléchir pe na bandenge moko boye, c'est parce que Inosbi amemela biso banzembu lokola mobulo banzembu lokola yope eza banzembo eza ko longola mutu na nini na position ya ki faiblesse na position ya ki paresse. Donc boke ne ko télécharger banzembu na yebo yoka ye asepela et que ça la paix bien, puisque c'est ça la fierté à cause de la tigre. Fierté à cause de la tigre, à zapé na ba griffe na, et ba griffe na epe, fierté à cause de la tigre. C'est ça, et ça vice versa, et ça aller-retour. Alors, pour n'a kota skana mouzindo à makamboyo, ba commentaire ba oyo baza ba pro fali, ba journaliste, ba lobela ka fali, à 100%, eza na ba commentaire pe na bino bozo sala yango ezo kende pena na ndenge moko bo ezo simbate soto bandi ko lobela makambo ya basi ya ba musicien na lobaki yango na emission mususu muna monike bozo ko ka susu Inosbi te bozo e bate place nini boko kende ko destabiliser ye alo bozo linga bokota na makambo ya basi lelo ba tigre basi ba telemi ba tigre ba nyoso ba griffe ya ba tigre bango tu baza ya kotelema baza pre pona ko defendre tigre na bango na position nyonso baza pre ya ko tigre za pre ya ko bimisa manzaka na ye ba griffe na ye pona ko kwanza mutu nyonso ya ko yela ye na ba makambo ya bêtise. Mwasi oyo ngana ko lobela mwasi ya Inosbi Rebochulo oto yebi aza mwasi oyo toyebi Genèse nae azalaki nani figurante na ba album ba musicien ebele pe ba musicien ya pamba te ba musicien ba lokola ba fere gola aza figurante na kati a part ko zala figurante c'est une chanteuse ayemba ka toyebi ke se ye mutu aza ko chapoter lelo
na musique ya basi na Congo ye mutu aza likolo aza ko sala musala na ye vraiment na ndenge sengeli ba nombre de vieux toza ko mona c'est une femme qui se bat aza ko se battre pona ko maintenir toujours présence na ye na milieu ya scène musicale na biso soki tolobe to bandi ko finga ka basi na ebite so to banda ko finga la rebo na likambo nini rebo chula c'est une femme de quelqu'un aza mama aza chanteuse aza une meilleure danseuse aza belle yango bazwaka aza la figurante na ba clip ya bato ebele c'est parce que aza na on a beauté na ye soki bo bandi ko lobela makambo ya rebo bo bandi ko lobaba makambo o eza ya ko telemati bobo sana te ke fali aza na mwasi eska boza ko loba inosubi azuela mwasi na ye azu mwasi na musique mutu nyoso ayebi eza loka ko bomba te mwasi na zalaki danseuse musicienne ayembaka bakutani bamwesu badas bayembi bamwesu ba musicien baza ko babalani baza na mwasi na mwana lelo baza na foyer na bango ce qui marche pour e inshallah Dieu que ce que Dieu soit avec eux na kati ya sunani kati ya nini voyage na bango ya mariage et puis si kafali depuis azalana mwasi bino batu boza ko linga ko lobela nani rebo chulo bongi bolobele na bilobela bilobela soto bandi ko lobo botala nanu genèse pe ya mwasi ya fali kasi boba na kolobela genèse ya mwasi ya fali mwasi ya fali fali pe azuye mwasi na ewa bozoloba azuye mwasi na ya za mwasi ya musicien azalaka serieuse te fali azuye mwasi na ewa mwasi na ndaza serieuse botala makambu mwasi ya fali asalaka na makambu oyo rebo chulo azo sala na ba réseaux sociaux Rebo chulo za mwasi soki ya ba 23-24 mwana muke. Bota la sika mwasi ya fali plus de batra 5 azo kene na 40 aja ba menopause mwasi mkolo. Me comportement na ina ba Snapchat bota la yango. Soki boende vrema mwasi ya muta oko zala pobo banda ko sala ba crèche na ko lobela mutu loko la rebo mutu za mwana muke azo vivre vi na emi kolo yo. Bango bandinde ko vivre vi na bango. Soki bozo sepelate na ba TikTok na bango eza faute na bango te bango babandi ko yekola bolimba bandi ko vivre vie na bango na age ya kibomwana eloko fali atikala ko sala te soki fali asala yango nde tomona ngo na réseaux sociaux bango ba yeko kutana na ka age ya kimubangi age ya kimukolo moeba sala makambu oyo ezati ata soki nani mwasi ya fali azo sala ba snap na chaque jour na banini oyo na ba réseaux sociaux na ba TikTok jamais beaucoup ya ko comparer biloko wana na rebo na makambo ya rebo na inosubi c'est impossible pe bakoki jamais ko comparer yango puisque inosubi azam mutu ya génération mususu inosubi azam mutu oyo ayekoli ma azokola na ba technologie fali ayaka na ba réseaux sociaux alobela ka technologie azolobela ngo kutu na bandenge ya mabe a maîtriser ka makambo azoloba te pona makambo ya technologie mwasi na ye azaka makasi na ba photo mais à part photo eloko nini ya mutu ya asala toki jamais ko comparer bato mi balewana basi mi balewana rebo c'est une femme qui contribue na culture na biso ya Congo rebo asia kombo na ekatisa déjà ba frontière kombo na ekina musika c'est une chanteuse bakoki ko bengisa e partout okenda ko yemba mwasi afali bako bengisa wapi au kende wapi totika makambo akokotisa basi na makambo o etali musique na ebi bien ke bête noire ya bawalo bête noire ya fali na musique eza inosubi fali asala ka competition na mutu nyoso me côté inosubi azie bakati okota position nini puisque fali ameka ko iba ye style na ye afro congo ameka yango me akoka yango te puisque eza ki likambu na ye te mutu ayaki nango na facilité eza eloko na ye ayebi ndenge ya kosalela yango yango bomona ka toujours inosubi azalaka au top era azako beta ba makambu na ye ya ba afro congo fali alingaka créer rythme na ye me akokaka yango te bino moko boyebi azokoka yango te banzembo na ezo kende tantôt coupé décalé tantôt zouglou tantôt zouk ya beta ka penza rythme te mais inosubi soki boyoki banzembo na okanga miso ozala ya kolala soki olamuki oyoki rythme oyebi ke wana déjà inosubi et puis inosubi aza na mungongo eza rock mungongo ya inosubi eza mungongo ya koyemba
Fali aza chanteur ete aza guitariste aza bien na kobina na makambo ya guitare mais côté koyemba Fali bori jamais ko comparer ye na koyemba ya Inosbi par preuve botala boyo kanzembu oyo Inosbi aza asali featuring na oya mutu soki ya Cameroun soki KOC boyo ka Inosbi aza musicien oyo akoki ko bimisa vocal moko Mazo yembe lango na 4 langues. Vokale moko atie 4 langues na 4. Fali atika la kosala biloko wana te. Inosbi aza mutu oyo ahebi kosangisa. Eza biloko na ye. Inosbi abotami na miziki. Aza parveni na miziki te. Nenge na lobaka. Inosbi aza parveni na miziki te. Botali genealogia Inosbi musicalement. Aza mutu deja abotama musicien. Aza artiste. Me Fali aza improviser na kati ya musique pona koluka vie. Ye koluka vie na kati ya musique. De ba vérité ya bo il faut ko loba ngo. Ezate ke nazolo bana nenga mabeso botali penza vie ya Fali na maison mère ngati ya wera boya bi aza mingi nde daser. Na quartier la te ba yambie pona das pona buropela bimaki ye fo ba aya po apesa elengi ya kobina. Me neti ko yemba te. Me ba yoko lakise ko yemba yoko koma chanter na kati ya quartier la te. Ata soka zalaki na batalala nte, me azalaki penza moyembi te, mungo, azana mungongo penza rock te ya ko yemba. Mungongo neko kauka yango, bomona kere azako ko yemba, abima kamingi na podiumu po bande kubamaninga ne bazako kuvuri le makasi. Me Inosbi azana posa ya makambwana te, akendeke ba showcase na ye, ako yemba konsere mobimba, ye moko, eza la 4, 5 chaso ye muta ko yemba yango. Me faleza na banze mususu yaza ko kaka ko porte presence na ina podium me batebele batunisu nde bazako yemba makambo kolobela batumi balwana eza ebele so na bandiko tsoi na tel na fandi awa na bana ko bimisa ba difference entre Fali na Inosbi ngai na ko bimisa ngo tro na ko pesa pe batebele devoir ba bana mbonbe ba mission na ko mosala batebele ba bana ko sala ba mission aboyi eko bakotika makambo ba polemique buzolobela nde emission otie ba preve nazo pesa batu kour fasa ko sala makambo so na bandiko lobela sika ba makambo ependa ya Fali boye kote musicalement jamais akopusa na pembeni ya nani ya Inosbi c'est parce que Congo na biso bolobaka o bakoki jamais ko compare Inosbi aza mwana mukete musique za kana mwana mukete azobeta Fali pe azobeta Azobeta, Fali pe azobeta. Ane passé bango soki ane oyo bango tu bazui ba trophée ba meilleur artiste d'Afrique ko. Fali azui soki na ba Afrima, Inosbi azui na Kunde. Bango tu ba meilleur artiste africain. Sika nani azanani. Parce que Inosbi pe azako yemba, azako bina, azako teka batu bazako yokaye. Fali même chose. Donc bango tu baza ndenge moko adversaire oyo ya Fali pou palelo eza Inosbi. Mais Inosbi eza na adversaire ete puisque abeta ka musique ne marque mususu. Mutu alingaka aya na Afro Congo eza ka Fali. Yangonda koma sika adversaire. Mena nenge ya boye comportement perso na memi comportement ya Fali pou pa par rapport na Inosbi boko ya komona ke Fali a se comporta ka lokola mwana muke on dirait eza na ma quelque chose na mutu e sala kati. Puisque botali nanu bino moko biti oyo uti koleka bilateli ya Fali pupa eza dignité na mutu normal botala batu nyoso bakendeki na biti ya ware wana balata ki propre bazaki representable pe na fierté ko representer bamboka me Fali azobi maundire mutu équateur doko zoe bate so kaza mutu wapi salité mais Inosbi esika nyoso aleka kana ba événement totala bijere akutana kina Sarkozy Camarade Sarkozy, Inosbi, ba pesa ni mbote, Inosbi propre. Alpha Blondie, na Inosbi propreté. Boke, tok, na oloba yusu su place nini. Esika nyoso Inosbi azo leka. Toujours propre. So le lotu kato bandiko kompare pe ba clip, bangomi bale. Clipe, Fali totala ka ba clipe na, totala nzembo ya likolo, ya be ayemba kina nino. Gracious ezate. Bota la sika clip ya Inosbi na Damso. Bo compare ba clip wana. A part ba clip, bo lukis bo yoka sika ba nzembu. Nani mutu azako mema message na kacha ba nzembu wana. Fali na Nino, ba embi likolo. Inosbi na Damso, ba embi nini best. Nani mutu ayembi koleka muninga.
nani mutu abimi aye azana message koleka muninga nani mutu azana image koleka muninga toke nena mutoke nembiso musika te to banda kolobelaka biloko wana ba vérité oyo bino bolinga kate baloba yango naza koloba ba vérité oyo eza ba vérité moko très importante très capitale na vie ya ba artiste mibale wana sika fali aza mutu azana ba age élevé presque double ya inosubi mwasi ya fali aza mukolo presque mama ya mwasi ya inosubi tozongi na kambo ya muziki kaka na sino côté clip est-ce que clip toyo compare ba clip ya inosubi na fali ba clip ya inosubi nyonso za qualité supérieure jamais mutu atikala ko lobela ba clip na ye très professionnel Tolobe makambo ya producteur fali aza produit ya maison donc azwaka pourcentage na makambo azo sala aza koliande ba pourcentage pendant que inosbi makambo na ye eza ya ye moko aza ko se produire ye moko soki ba pesi $100 eza $100 na ye mais fali pou passer ba pesi $100 tamu sou $30 nde ya ye $30 ya compagnie 30 dollars mususu ya ba administration makambo ebele ebele yango mona kafali erboza kolobaza kamuti ya mbongo na kamwa kabino mbongo oyo azwaka ezalaka mbongo ya maison puisque aza produit ya maison tozonga petolongo tolongo pe kuna tozwa sika ba fit oyo fali aza kobeta chaque jour ba fit ringo fali aza kobeta chaque jour bo compare ngo jamais na ba fit oyo Inosubi abetaka jamais fali abeta na mutulokola daju mutulokola nino bandeko nangai est-ce que mutu wana aukiza aukikozala na vraiment na posa kozwata disque d'or ou beta single d'or batu wana bango moko ba pesa ka bazwa ka ba single d'or na kacha semaine moko maximum emwa bazana ba na ba disque d'or Me fali azako kotoye batuana bazako yembela ye. Sobo yo kipe ba nzembu wango, ba ninoana yemba mingi koleka fali na nzembu wana. Dajua yembi mingi koleka fali na nzembu na ye wana sokia enku. Me reveni na bango zero. Retombe zero. Me inosubi, ayembi na damso, abeta demwa yaza meyer streaming na nivwa ya Afrika soki. Meyer streamer. Bazo simeye koleka na demwa. Kaka nzembu moko na damso. Pourquoi? Nzembu zalaki na kalite kitoko. Message zalaki na kati kitoko. Image zalaki bien. Makamunye zalaki bien. Pe eza eloko salemi na Congo. Me fali azao sala makamunye na poto. Me eloko ya Congo ezo leka makambu ya poto na kitoko. Na elengi. Na koyoka. Epi mtu wana ndebo zako memela batu sanga ba komparezo. Boko matina ko ya ko kende ko linga ko manke. Mwasi ya mtu. Pona buzoba na bino. Non ba tigre baza ko telema. Ba tigre baza ko sakana lisusu te. Ba tigre baza pre ya ko devore. Ya ko lia mtu ya ko sakana na bango. Ba tigre balingi susu blagi te. Oye ko ya eya. Toko bongi salobi. En tout cas, batu na ngai o bolinga kanga ba trésor kanza na niveau ya Chine ba coach Biol Mundabi na niveau ya France le meilleur coach on atikala komona na Congo kaka ye wana mais Congo tellement bolinga tolinga kana biso ba bêtise bango baza koya ko vivre na poto o lebo bengisa bango ba kende ko coacher équipe na pesi bino tu bambote ba dadi ya kuza batu na ngai nyoso na niveau ya Irlande tozana Nazana batu ebele na niveau ya Irlande perle nozana na perle noire moko za na Irlande kuna na pesi bambote bino tu na niveau Norvège basi na Suède na pesi bino tu bambote ezanga mtu na bino bana France Belgique bana Canada bana États-Unis ngamu tu na bino Gilmas na ngaka bino ya tro bo s'abonner bo partager vidéo bo liker bo panzela nga like wana na ndenge ya kosakana te Ba commentaires ya bino en tout cas tokutana susu na vidéo prochaine dans les jours à venir en tout cas c'est à plus